Bonjour, bonsoir la famille, j'espère que vous allez bien, vous allez bien, voilà la famille, nous partagé na bino o to mona oyo eza ngai oyo ba oyo eza ngai oyo eza je crois eza épinard nalona yango année passée je crois ezalaka na ba fin juillet ou début août boye nalona yango ebota nango te après année oyo tellement na bandai nanga mpe kokipa yango te namoni eke ebota tellement na bandai okipe nanga te bapo yango jour wana ntango na ye otala boye namoni ngai yango ebandi obota namoni ka yango natiaka mwa bagraine mo ebele na épinard mais namoni ka oyo ebimi oyo tomona yango ngai yango na je crois épinard ebimi ka mibale wana wana na oyo donc yango wana na bisiko lokola ebandi obota boye nakipa yango te natia yango mai te nayebela nanga pe te mpo nasalaki yango année passée donc année oyo yango mo kaka ese décidé ebanda kobima je crois que graine etikala ye na kati wana yango oyo ebandi kobota yango nabi ok nabanda sikoyo kobongisa yango natia yango mpe ndambo ya mai mwa bambula eyebeta nango mais ya mingi te natala nde eza boye naobanda sikoyo kobongisa yango soki mpe ekoli makasi ya mpe kaka kolakisa bino donc nabwakaka yango année passée ebota ye nango te année oyo yango mo edeside banda obima yango sikoyo nabi mpe ok nabanda kobongisa yango awa pe nalona matembele mais natiaka banzeta matembele mais ebota nango te sikoyo nalingi nabongisa yango nasala su matembele mais ya turo naosala yango kaka oyo bafime natiaka eboti nango bamatiti mpo naolongola yango nango nalongola bafleur oyo eza fime natiaka siko naolongola bafleur oyo nabakisa ndambo ya fime mpona natia sikoyo matembele to wana natiaka bamakasa banzete ya matembele to na nameka mbala directement naobakisa ndambo ya fime naobongisa mabele mpona bakisi sikoyo fime na nasalela te oyo ezalaki oyo nasalela deja singa totala yango dans video na otia yango directement après naoyela bino évolution ya ndenge nini na biso ebanda okola voilà wana nasisi obongisa mabele nanga nazwi bambala nanga yango okotyango so olingi otyango nanu na molangi oubien na kati ya kopale moko boye otie mai mais nga na otya nanga directement boye totala évolution nango ndenge banda okola ensemble natika misato
Voilà, natiki na yango boye na okipe na yango te soki ebandi obota na oya olakisa bino.